Moi je ne pense pas eza na niveau wana parce que mwana na ya mwasi aza aza prostituée te aza mwana mwasi aza na ba vision na ye a na vie na ye oyo amemaka donc babimaki na ye asali boye naye kutu bobimaki na motu oza deja na bolingo deja akoma moto facilement mpe ndeko na biso ye mpe ya mwasi ba jouer donc c'est elle qui était la principale. Mais ntango nalandi landi ba jugement na bango namoni c'est comme si il fallait ba baya na ba clause moko il faut basala baya na ba clause na bango mais ça n'a pas tenu nde kuna niveau ekomi wana. Bon, au départ mpenza ezali eloko moko enge ezala yango na niveau wana te mais ezali nde mal géré na ebandeli nde ekomi mwa eke mwa mosika. Tokutelaka wana nde tokomisa yango lelo on a quand même travaillé tosali nde baeffort moko ke tomatisa niveau ya théâtre na biso ya Congo. Eh, na ye nasali nasala bafilme ti lelo nasala bafilme ebele na sinal bafilme ngo nakomaka na orealise nazosala tout ya nga moko me eleka na sinal. Mais oyo elandi na ye joue mpenza pasteur na joue mpe su très bien ndenge amona bi bon nalongola Paco Rabanne po Paco Rabanne mpe ya marque ya motu ya lokola griffe ya motu asali marque nde Paco Rabanne bapeka Paco Rabanne na bi te nzambe lokola akreaka nga mpe na cree kaka na Paco Rabanne wana cree sikoyo nalongola kaka Paco Rabanne atie kaka Saint Paco donc Paco moko saint. Bonjour cher internet, balandi nyonso ya Récit TV. Hein? C'est moi Léonie Moulanga, votre simple servante. Na ye lisusu na fara fara kaka nde na mesana osepelisa bino na ye lisusu lelo naoyambela bino invité moko ya monene l'un du groupe de Sinarque du président Caleb Tukebana boyebi na kombo Paco asala mpe ba succès na nde na ya cartonna mpe na Kin. Donc lelo nde tobeta masolo ya théâtre. Donc boza ya osepa namoni mpasi mpo anazwa ye mais nakangi ye kaka. Donc lelo nde aosolola donc mama Sinark elala epa na ye ye nde lelo aotiesa biso vérité. Qu'est-ce qui se passe? Nini yango ezoleka? Hein? Nde bodécouvrir ye ye moko ose présenta obeta masolo nka nde bomesana koyoka boza jamais déçu. Saint Paco okopusana mwa bonjour esala bien na bana nyonso ya Récit TV ba découvrir Paco aza nani, Paco abanda wapi, présentation esala bien. Oui, bonjour na bandeko nyonso ya Récit TV. Bon, ezanga Saint Paco lobi sikala mon vrai nom. Bon, naza moko ya bacofondateur ya groupe Sinal et puis oyo fondateur na biso le frère Bienvenu Tukebana Caleb que je salue, nde premier président na biso et puis notre metteur en scène. Donc naza acteur ya pour le moment nazo évoluer na ba, ba différents groupes na ba différentes structures oyo mpe biso mo toza na agence na biso ya, ya ba production ya ba film na ba, ba théâtre. Donc pour le moment naza nanu wana et je travaille pour le Congo. Voilà. Ça va, merci cher internaute boyoki Saint Paco ndenge apeseli makambo yango me nayoki aloba cofondateur ya groupe Sinarke bo fondateur aza wapi? Oui, le fondé du pouvoir, c'est le frère Bienvenu Tukebana Caleb. Na banda kutukina na ye et puis na saluer makasi aza so ko encourager aza so makasi parce que ntango toza na fondation eloko ebaki po eyaka na toujours na likonzi po il faut ya ba charge eyaka na ebele. Donc c'est lui notre fondateur ya groupe Sinal. Batia mpe bacofondateur oyo kaka mpona l'état moi l'état seka kaka ke po groupe ezala mpenza bandima yango eza structure il faut ezala na fondateur ezala mpe na bacofondateur. Donc parmi bacofondateur biso toza na kati mpo tomoni ndenge mwana na Sinal kazobota na ndenge akoli na ndenge akomi lelo mokolo mpe aboti mpe bana mpe ebele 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 ebele. Voilà. Ça va, merci. Saint Paco ndimi place auta. Mais yo so ondima place outa te. Ndenge ondima place okende. Ya mabe makasi. Saint Paco aondima ke Caleb a président na ye. Donc Caleb nde moto abanda masolo yango. Eh, Saint Paco topandaka sa nango bango bateke na ngai nayeba kaka. Eh, Saint Paco abanda théâtre wapi? Bon, ba théâtre tobandi yango biso nyonso kaka nde toyoka na ba école wana ba théâtre moko ya ba eza nango sans avenir bosaka mpo bato basepela mais nga banda nde kobenga nga kobenga na bafakulté na biso tonga na ntango mpe basango na bainternat na Bandundu sikoyo basango na déjà na système nango ezala ndeni so bamoni mwana na talent baye koencadre na talent na tona badiscipline ebele théâtre babale bamusique. Foot, handball, volleyball, mais nga nalingaki na nga mingi nde balle, parce que nga nabotami na famille ya bagrand joueur, bajoueur mpenza. Mais à l'époque balle eza na mbongo te, kaka so obeti kaka mpona ekole, esili esili. Mais naye na talent nde ya foot. So eza neti balelo boye, mais nasala mpe théâtre te. Nga monaki na ndenge na nzela foot, mpo nabeta balle bien, nayambaka mpe très bien. Donc je suis un joueur gardien, donc nama na talent wana. Mais sikoyo bango basango bamonangaki na talent nde ya art ya kojouer. Sikoyo so tala bajournée culturelle, banotya na kati ya bacomédien ke na joue. Oh, nayebi na kojoue ndenge nga naza moto ya théâtre te. Te, osekisaka mingi, wa moto ya bathéâtre. Ah, nabi non, mais nasala ngo carrière te. Carrière nanga mpe na bandi yango na groupe Sinac. Donc naa na groupe moko te na bandaka kala, toutaka boye, toye boye te. Biso sikoyo Sinac, tokutana bato moko basala bathéâtre te, tobanda biso surtout nzela moko, tobanda ensemble, bajulien, bacaleb, bamami la chat. Napesi mpe mbote mama bana na biso esika ozali, napesi mbote na bana nyonso tu wana na petite sœur nanga, nga mpe na ye na Sinari. Oh, ah bon? Oui, am na ya na ye, am na ya na ye na Debora ya na ye, parce que Debora azalaki ex ya chéri ya camarade nanga. Donc twana balie déjà ya kalaka. Donc c'est ça un peu. Donc tobandi na Sinark ti tosilisi, tocontinue. Nga mpe nasali banzela nanga mosusu, na créé groupe nanga Levite, na créé bagroupe ebele ebele mosusu na Bakongo, na komona la Colombe, eza pasteur Padou Peti, moto na Nzambe, napesi mpe mbote, ye nde l'archevêque du Congo Central. Donc nakendaka kote ebele, bamission ebele mosusu kuna, mosusu na Brazzaville, mosusu na Pointe Noire, na Kinshasa kutu bagroupe ekomi kutu so ebele ebele ebele. Nakonta nde bakomba bagroupe yango te, mais nalinga nazalaka mingi Saint Paco, nasala biloko na ngai. Mais pour le moment naa Mvuluzi. Mvuluzi na ya neti style ya gag, naosala bagag, mais naosala sikoyo bagag na français. Yo na tiango ya kombo Mvuluzi. En tout cas, Saint Paco aloba omema makambo yango likolo, ye lisusu lingala te. À bientôt la francophonie fait zonga, parce que Saint Paco alobi ye théâtre kaka na français, epesa zuwa te quoi. Ye pa komi mpe papa na nde na ye, président mpe na nde na ye, mais afinga te, parce que amutu nanga ntongo na ye mpe bacomportement wana te. Saint Paco na na crainte mwa moke na biso nde osala groupe na yo, président na mpo baprésident banyongake mwa mwana so acréé mo eloko na ye boye, donc rende kota te. Te, biso problème ya te, parce que ndenge totravaille na mon frère Bienvenu Tukebana, donc toyokanaka déjà avant même nakite makambo ya Sinar, kenda nasala bagroupe nanga, nasi nasolola mpe na ye déjà avant, apesanga mpe na bénédiction bi so oke osala makambo eke esimbi te po eza pale nao yango. Mpe à chaque fois nazala so namoni mwa mpiaka mwa esimbi te, nabengaki mais prise kuna ndeni ame yaka ti oya ndako na oti na ye, nasali, nasala bafilm ti lelo, nasala bafilm ebele na Sinark. Bafilm ngo nakomaka na oréalise, nazosala tout yanga moko, me eleka na Sinark eza ebele ti lelo, elekalekaka bayemba bafilm, esa bavi mpe ebele yango eza na kati. Donc naserva toujours groupe nanga. Donc esala ye mpenza mpasi te, mais ata bagag na bandi wana, nayebisa mpe kaka moto ya liboso ye, nabi: "Ah président, moni mikolo bapeti mingi baosasala bagag na bavie misusu, basala bagag mpe ezosimba, mais pourquoi pas totie bagag na sina tona batela makasi baosala bagag?" Abi: "Ah, nga bastyle wana nakoka na ngango te, mais sala na soki osala, mais nga nalingi osala bafilm." Nabi te, nayoki sikoyo neti mwa onction wana ya gag ekoki kopunzapunzanga, sikoyo nasala bagag. Alingani kutona bagag yango te, etant mpe na bandi gag nanga Mvuluzi wana, nabwaki kaka na baneti boye. Donc jete bato babi: "Bon, ah, mais soki osalaka bagag na français bandakala boye, ezala mpe bien." Nasala gag na français ete mpo nayebi français koleka? Non, d'abord nayebi olobaka français bien te, mais natanga mingi. Sikoyo théâtre nde elianga français. En tout cas. Elianga français. Nayebi tokokoma ngo boye te, mpo na ndako bana balobaka français, basérie télévisé eleka na bandako ezala mpe na français, mais eza na audience makasi. Baindien kutu basala bafilm na balangue na bango, batandi nango na français. Mais biso Congo eza pays moko francophone, pourquoi pas faire quelque chose oyo mpe baivoirien bazoyoka, baburkinabé bazoyoka, bagabonais bazoyoka? Bamonaka bajeu tosalaka, bascène, mais bayokaka mpena batexte te. Nde nazwaki idée ya gag wana, natiango akombo Mvuluzi. Donc Mvuluzi elakisi sikoyo père, donc maître des esprits. Nakei so na esprit moko ya gag mwa likolo. Donc totika bagag alingali yango ebele ebele. Naokendaki pa Blaise Mabanza na jouer, naokendaki pa ndeko nanga, baza ebele, bapeti na bakomba bazaza wana, babuta masebe. Baza ebele. Ya Lolo, je te salue. Baleki na biso, bana biso mosusu baida basalela balingala déjà, c'est déjà bien, mais bagag mpe na français. Lorsque motu mpena akotisi yango na kati ya na style ya Congo mpenza boye, c'est simple. Donc wana mpena bamarke bamarke in Pako, totia yango bongo, ezala bongo mpe eboteli bana mosusu basala bagag na français. Voilà. Merci vraiment, cher internaute. Bokinde se mpaka opesela makambo yango, donc akobomba te, ya opanzani kanteke yango kaka nde naloba. Bokila lokonde efa pekato, sénateur Guy Lwando, yo nde motema ya biso ya bana Équateur. Nabwako te mpo ani Sempako nayebi ngai kolembo te, mpo lelo mpe nakangi yo. Sempako, nalingaka natunuka question moko. Nde ozala na Sinarke bongo, film nini osala na Sinarke oyo ebiki ecartonna na Kini, oyo esala oke Pako ye to oleka na nzela, baya mike baba e mama tala Pako? Bon, oyo na joua bien ngo nasala? Oyo joua, kojoue na lingala bien, kojoue. Bon, nga déjà nandaki kosala loba film ya liboso na joue makasi oyo ebisaki komonaka Pako, natiaka na kipako wana. Eza film, titre yango ezalaki Ekonda, Ekonda le quartier maudit. Eza film ya Caleb, ye moto asala film yango, akoma yango. Bon, nga najouaki Pako Raban, po ye mpe moto apesaka komona Pako Raban. Mpo na no joue mingimingi na bapremier film, naza na joue nanga style mosusu. Maintenant toesala film wana Ekonda, nde naye kodéploye batala na nga mosusu aye caché. Donc batala nayaki caché ebele, style ya sika. Ntango atali yango abi: "Ah, yo fona tio na komo mosusu, namoni ndenge ojoue rep kaka, namoni ndenge na rep déjà, eza déjà boye, film eza danger." Sikoyo ntango omonga na chapeau bamaki Pako Raban, et puis atali abi: "Ah, namona oyo Pako Raban yango mingi mpe na ngai parfum oyo Pako Raban bia doseki yo bundo ya Pako Raban." Donc joue mpe kaka Pako Raban. Donc kombo na ngai ebandaki wana, na komo joue Pako Raban. Mais ntango film yango esili, bato baza sikoyo oyo tosala ya sika, bamoni moto aza no joue mpo nazali na ngai mwa voyou na film yango. Mais oyo elandi, na ye joue mpenza pasteur, na joue mpe su très bien. Ndenge amona bi bon, nalongola Pako Raban, po Pako Raban mpe marque ya motu, ya lokola griffe ya motu asali marque ne Pako Raban, bapeka Pako Raban na bi te. Nzambe lokola akreaka nga, fa na créé kaka na Pako Raban wana, créé sikoyo nalongola kaka Pako Raban, atie kaka Saint Pako. Donc Pako moko saint nde nazwaki Saint Pako, etikala mpe kaka lelo Saint Pako. Donc Pako Raban mpenza wana wana sinari po sikoyo ndenge amona sikoyo Saint Pako. Ça va, merci. Boyoki nde place kombo ya Saint Pako euta. Donc na rôle moko ajouaka, titre nango ezalaki Ekonda. Epai ya biso bangala, nayebi ekonda eza nyama moko boye, ye soki aleki yo na nzoto, ifa tika opota, aswaka makasi nyama wana. Saint Pako lelo vraiment na onyataka prise place nga na oya osuke na oya osemaka nde biso bakosema na likambo ya ecartonné a na Kini à propos ya confrère na yo, président na yo Caleb. Likambo lelo epesa mpasi mpona biso bacomédien, esali vraiment mpasi, esali vraiment mpasi mingi. Mais vérité na oyeba epa na yo, mpo yo oza mwana ndako, biso toza bato ya libanda, tokoyeba te. Omeka koexpliquer biso no mwa mokie, problème nini ezoleka entre président Caleb na ma sœur na nga Elise? Bon, problème yango mpenza na bapreuve ebele te, mpo eza administration oyo ezalaki géré na groupe Sinac na eza Caleb. Eza mama contrat ya film. Bon, eza mpenza mpe bacontrat mpenza te, ezaka nde ezala film te. Ndenge ndeko aya kosala film, po eza na contrat nde na Star Time, efasa film moko ya qualité moko ya bien, qualité moko mwa likolo. Et puis l'esprit kaka nde tozala nango na Sinac, ebengami baninga mosusu baya, tosangana, totya pole eloko yango eza film. Mais nga azwaka na film moko mwa likolo, nde asali casting, atali na casting na ye, esenge bato babengamenga bato, bato bajoue mpe ebele, atie mpe ndeko na biso ye mpe ya mwasi ba joue. Donc c'est elle qui était la principale. Mais ntango nalandi landi bajugement na bango, namoni c'est comme si il fallait ba baya baclause moko, il faut basala baya baclause na bango, mais ça n'a pas tenu. Nde kuna niveau ekomi wana. Bon, au départ mpenza eza eloko moko enge ezala yango na niveau wana te, mais ezali nde mal géré na ebandeli, nde ekomi mwa eke mwa mosika. Eloko mosusu bamande ebele ebele, badédommagement, donc tout ça yango mpe nazoyoka na bakati mpe yango, mais eza batribunal ya liboso déjà. Donc nayebi te soki le reste ezalaka, mais eza kaka makambo ya baconflit par rapport ya travail. Ah, eza pasi, eza pasi makasi. Nga na nanga pour te, na nanga pe contre te, parce que nga pe naza actrice comédienne. Lelo polo ba ko benga nga pe na président Songola ko tianga pe principal. Neti président na nga Pomba. Atianga pe principal, n'évitons ça. Atianga pe na ba fiche, mais tokoma à niveau wana te. Hein, yaya tosolola ko tosolola. Zala na bato mais ezanga mbongo. Baboma relation te. Mais na oyo kondire bato babaki président Caleb ya bomane aboma relation mais afonaka rancune. Est-ce que eza solo? Bon, nayebi ndeko na nga na makambo ya bongo te, aza mpena rancune te. Bon, biso mpenza biso ya bine koarrive na groupe ke totelemeli mpe tolobi, parce que biso na groupe sinal touti nano na babase ke toya bafamille mpe toya bacamarade. Alors mpona bila moto vérité eza nango mosika te, mais kale baja baprésident oyo ata olobi na ye, ofingi ye, olobi mabe, mais lobi kasi oyo ye kaka osenga excuse, bozongani kaka nde bozalaka. Ye aza ne rancune te. Makambo ya mbongo ya makambo ya administration, moyen naza mpena na baargument solide eza te, parce que nakokondane mpe la fille te, c'est ma sœur aussi, hein. C'est ma sœur à moi. Donc eloko mpe asubir ndeko mosusu baki kosubir bongo. Alors ndenge basololaki to eloko nde kolinga na début nasi basololaki yango déjà, ntango akomi na niveau wana, seke ekomaki respecté te. Alors peut-être nga nakosengaka eloko moko ake moni, même Bible eyebisi biso ke ababoki epa bazuzi ntango boyokana nano, soki esimbi te, botie batémoin, boyoka na niveau ya accord du Christ, parce que Élise wana aza sœur ya Christ, Caleb aza mpe frère en Christ. Donc mais oyo eza makambo ya mosala, mais l'éthique na biso chrétienne tokobusa, tokoki koboka yango mpe te. Il faut ezala kaka te, totambola nango ata mosala, mais toa mpe kaka bakristo. Alors soki basololaki mpenza bien, ndeko maboye te. Je crois quelque part basololaki mpenza bien te, mais nakosenga, nakosenga wana, osenga sikoyo nde kosenga nabi te ke motu moko aza na tort, motu moko aza na raison. Ata mpe tort ezali, raison mpe ekozala kaka, mais nasengi sikoyo nazala sikoyo na katikati, ngambo oyo e na Kaleb, ngambo mpe ele mpe Elise, mpo lelo tokoni Kaleb peut-être elobi eza mpe producteur mosusu to mpe film mosusu ya mindele eye mpe marché moko ya bongo. Mais nakosenga na entre bango mbale, en tout cas ndeko na biso Lise, soki okosala mpena biso faveur wana, bosolola susu bien, boyokana ke po mbongo wana bamonta baoloba wana, kofuta yango eza facile te. D'abord esi contrat na film yango nano, yango moko film wana eza ya combien, ya combien mbongo moko, soki montango yango na se makasi, mais dédommagement wana eza eleki ebele mingi. Soki abika ata na nayebi te, soki eza mpe permis na juge, obi bon, ça va, na retire nanga baplainte yango na bon, natiki na mamboleka nango, nalingisi nayebi te soki ezala, soki mine ezala bongo neti nga na part nanga, soki ezala bongo niveau ekomi na okosala, nakosala tiki na ngango ya biloko ya mokili. Babongo c'est rien, mais droit motu ya droit motu, mais totala kaka ke badroit droit te, totala kaka mikanda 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 te, totala mpe mo mpe bonzambe mpe motema mpe malamu, pardon mpe ezala. C'est pas ko bonzambe te, parce que nalandi ndeko na nga mwasi alobi ke abondeli Caleb basigné contrat. Dans le début babandaki film, basigné contrat, mais président Caleb aboyaki na ye, aosaleka bava et vient kaka jusqu'à ce que président Caleb donc avoyage akie na ye. Mpe la sœur abenga vraiment président, bi président naoyoka bien te, naobela na besoin na signé contrat na nga, mais oyebi ke président oyebisa bi je suis avec mes enfants na famille nde tozobela, na otindela groupe intercession mpo baprier mpo na yo. Eyaya, tozala mpe bato. Yo oza na mbonga mutu, mpasi na motoki ya mutu, yo ozwi mbonga mutu, bosigné mpe contrat te. Selon fille wana, nayoka kaka biso ta bato asongisongi, toramasaka kaka. Natali mpe bainterview na ye, abe azobondela président Caleb. D'ailleurs kutu esinga bi président Caleb soki abengi so na epa na ye na nzonzinga, afuta mbonga malonga te, 3000 francs transport ya solo. Bon, eza mpena important te. Omoni ndako nyonso surtout eza na badéfaut nango, eyebi na baqualité nango, parce que biso na Sinark, c'est que vrai, tosali mpe ebele ya mosala ya théâtre nde tokutelaka kuna, nde tokomisango lelo. On a quand même travaillé, tosali nde baeffort moko ke tomatisa niveau ya théâtre na biso ya Congo. Bambongo wana ba 3000 francs, ba 5000 francs, ba 10 dollars, batransport, eza kaka bahoroscope po tozwa bina bambongo mpe te, po tozwaka eza kutu ata bacachet na biso te. Lelo bayoutube komi ebele ebele, bachaîne internet eza ebele, mais bacachet eza ya combien? Donc bacachet eza te, toala eloko te. Même ata leta na biso nano astructure te ke biso baartiste tobanda kolia na baœuvre na biso. Bon, lokola eki cop, soki kale basalaki bongo banégligence na ye, nga nakosepela te. Ke moto abenga o osala boye, moto abengi yo osala boye te, moto abenga o bosolola okipe te. Mwa biloko ya mike mike des fois ebete ekoma na niveau oyo mbala moko pa ekomi niveau mosusu. O likambo na début déjà boboma moto esila. Je crois eza bongo na opesa mpe na okondane mpe lise te, na okondane lise te, nayebi ke ete akomaki akomaki na suka, akoki kosupporte te. Tanto mpe kalema nde ozelise bongo, aye na baraison na ye. Donc nayebi te pourquoi na ozelise bongo, mais nasengi kaka, nayebi ke tort ese ye condamnation déjà ye, mpo soki leta kati likambo seke bato bakatisa makambo kuna, baza bato batanga baklasse, bayebi, basambisaki nano bango nde bakati mpe likambo wana déjà toya consomme. Mais na tosengi kaka soki akoki kosala mesure de grâce wana, likambo yango eleka, mpo soki asali moi, soki asali alimbisi, aefasa yango, en tout cas eza une bénédiction mpo na ye moko na moto. Eza eloko bato bande kos'attendre te, bamoni pan asali bongo, aperdre na siècle présent, mais pa Nzambe aperdre te. Mais ntango likambo esamba bo bamoko ebimi ebimi boye, mitema bato toyebi te. Mo nyonso monaka akendeka fundi fundi ye boye, ye aza na tort, ye aza na tort, mais eza makambo yaka ya bamarché yaka na yango. Donc tout le monde a un défaut, tout le monde a baproblème na ye, toyebi na baniongo ebele ezalaka nango partout. Mais ngai na kosenga kaka totiaka mingi mingi motema kaka ya Nzambe vraiment. Ata to baartiste, toza banani, toza bacontrat, mais tobosanaka kaka te ke tout ce que nous voyons, ça va passer un jour. Biso bamela biso mpe mayebele te, tomela mpe malebele ataka. Non, c'est yo yo Elise aza Elise, il faut ateya président Calais vraiment, président Calais ateya, parce que la prochaine leader mosusu asala yango te, parce que oda moto atravaille na motoki na ye, aza na famille na ye, aa na bacar na ye nde na oyoka, il faut atia mwa carburant, aza mpe na bana. Mais soki ozobeta ye barendez-vous moko non réalisé ya kende zonga yango mpe bafâché na ye. Nabika aza na raison. Est ce nga na condamné, nga na condamné mwana mwasi wana te? Aza na raison na ye ya kosala bongo, bato wana esengi ezala bongo. Mais nasengi nde kosenga soki akoki kozala niveau ya kosurmonter état na ye, ke bato baza kos'attendre bongo, et puis alever yango, c'est pas grave. Mbongo mpo ozwa mpe lelo, après mpe 10 jours mbongo mpe esili, après to 1000 jours, après to 100 ans esilaka. Bakonzi komi tomona na ye na koko Mobutu na balari mpe ebele, mais lelo ba bapauvre. Alors mbongo eyaka ekendaka, mais bolamu ekufaka te. Donc eloko wana na bomoto eza normal, mais na bonzambe, mpo mama Nzambe elekaka kaka makambo. Nazosenga bongo en tant que aussi berger ke neti nga mpenza na vie na nga, nakoporte moto plainte na tribunal te. Ata kutu osali nga nini, ofingi nga, omeli nga la biso, bamela so mongo kombe. Ata baproducteur ya poto bamela mpe biso ya mongo te. Baproducteur ya poto, c'est nano baproduction nano bamela mpe biso bala, mais nakoki kofunda motu te. Même yango mpe président Kalabi, ngai na ntango totravaille, il arrivé des moments mpe oyo nazwi mpe salaire mpe te, aeleki kaka, tobengani kaka, tosilikani silikani, eleki nango ya makambo yaka eleka, mais famille etikalaka kaka. Donc nakondani ye te. En tout cas Lise aza na raison na ye ndenge asambaki, po ye asambisi te, ye aza juge te, mais bazuzi basambi babi eza bongo. Bon, mais nasengi kaka ye pardon, mama, pardon, bomaka moto. Soki obomela président nanga moto, en tout cas esala biso mpenza. La sœur Elise oki mpe sem papa azosengaka pardon, abilimisa président Caleb, baboma relation te, parce que lobo oyebi te, oyebi te nyonso toyaki tokutaki nde moko mpe tokende totika yango eyaya. Et puis nde ya fundi Caleb te, bato bakanisa mabe ya fundi ete yakende na jugement te, yaki kofunda Caleb. Non, ya porté plainte na chaîne na Star Time. Oui, aporté nde plainte na Star Time. Siko Star Time asiani content na Caleb nde abi te. Mais abomeli mpe bulo na ye ti. C'est ça, moni ezongeli nti na sens abo eza nti arme outilisaki mpona moninga, ezongeli sikoyo na ndako na bino moko. Sikoyo na point wana nde naosenga sikoyo nde okoki ekomi bongo, mpo Star Time afuta ata un franc te na makambo yango. Eza moto afuta mbongo wana tu Caleb 200 000 eza te, 200 000 taka banzonzi. Bon, sina bino bacachet nanga awa babeta mabaku, donc eza mpenza mpasi nafuta ata ndako na cachet nango nazwa na banzonzi 200 000. Pourquoi sotianga na 200 000 bongo nasala film? En dollar. Moi soki kombanza so bafilm, bafilm mosusu na bana bojouer, po bakota mpe na esprit wana ke soki bapesi ye mbongo boye, ekomi mpe bongo, bakundela so badossier ebele ebele bona boye. Mpo nga 200 000 kaka maboko pa nakeka nzela ngwele na kati, nakimi nango, nake ngwele pa te na kati si nake Gabon, nalongwe mpe akera awa, natiki carrière, natiki na Gabon. Le président Bienvenu akosala yango te mpo aza na charge ebele, mosala mpe eza na malamu, mbongo na efutama na yango. Mais ngai mpo na nga na compte te ya malonga 200 000 naye na kogene. A Nzambe, mpo otiki nga boye, nake mangengenge pepi na okita te, nabandika mangenge nga ti bayokangelaka na mangengenge. En tout cas, balandi ya Réussite TV, boyoka simple ko alobi 200 000 wana eza franc te, mon dollar au président Caleb, il faut futa la sœur en question. Alobi akomobanga aa na bagag na ye, bafilm na ye, mo abenga soki invité eza te, akomomona noki makambo ekomaka nde ekomi. Président Caleb, nayebi te, mais naoyoka mpe baoloba ke président Caleb azalaki kobima na ye, azobima na ye. Me ngai nayebi ke mosala na bolingo basangisa yango te. Makambo mosusu ekomela président mpo asangisaki bolingo na mosala. Un président na nga yo Caleb. Non, non, non. Eza bien te. En tout cas, moi je ne pense pas eza niveau wana, parce que mwana na ya mwasi aza prostituée te. Aza mwana mwasi, aza na bavision na ye, aza na vie na ye oyo amemaka. Donc babimaki na ye, asali boye. Ndenge soki bobimaki na motu, oza deja na bolingo, déjà akoma moto facilement. Wamama mosala, batika kosalir nkombo ya mwana mwasi ya bato, batika mpe kosalir mpe nkombo ya président na nga. Donc bana barelation wana te, barelation amoureuse eza te. Kaleb aza responsable, aza na bana na ye, aza na vie na ye, bandeko na ye, baleki na ye, baya na ye bazali. Donc c'est une grande personne na mboka na biso en tout cas. Et puis la fille aussi aza mwana mwasi moko respectable. Donc biloko wana eza te. Soki ezalaka na bato mosusu, ma mwana na kati ya mosala obimaka, eza na badomaine ya partout, ezalaka na théâtre te, même na fédération ya bale, ata ya sport, okuta kaka kuna badirigeant na baathlète baza na barelation. Atoke na politique, na baparti politique, okuta mpe kaka makambo yango ezala nango, ata na bamutualité, même na bamoziki, même na wenze, ata na bagamela wana, papa wana bakongolaka mbongo, bana makelema na bango, ata baroulage bana bato na bango. Donc na théâtre mpe barelation ya bongo eza. Cas présent eza nano yango te, ya mpe makambo wana te. Donc moto azoba ndenge wana mpena alongola idée wana. En tout cas, babi moto aoloba idée wana alongola yango. Mais oyo eza kini, kini ya mboka, place makambo ebotamaka mpe etambola. A eza kini ko. Président Caleb, nayoki bana sinarki ya bafane nango baolobaki yo opesaki eli 500 $ avasala film, mais la sœur alobi atikala komona na ye eloko te. Banda banda kojouer, atikali koleta 10 franc na yo te. Opesi 3000 francs, mais ye aza na car, aa na bana. Avec 3000 francs osomba nini? Mais réputation na ye ezobebaki. Opesaki 500 $ ava asala film, tandis que contrat kutu bosigne te. Un président, eza bien te. La sœur, eza bien te. Se boyokanaki te, mpo ani ere abengaki yo na jour ya liboso osala, mpo ani osalaki te? Parce que nga mpe na actrice comédienne neti yo, so na mo eloko wana esimba te na oya te. Jour ya liboso babengaki osala film, mpo ani oboyaki te? Mais na oyoka odéclare, olobiki ojoua la fille du serpent, olala kutu na butu te, okoma omona bandoto mabe, bana no kutu bakomi kobanga, famille ekomi na insécurité. Sikoyo toloba ni président Caleb aza na bakisi? Te, omoni, œuvre artistique eza œuvre d'esprit, toincarnaka baesprit yango. Mona biso na groupe na biso Sinal, toza na habitude nini? Tosali film, soki esili, toke retraite, toyei kopesa Nzambe d'abord action de grâce et puis toprépare mpe film ya sika. Tosali mpe bato délivrance, parce que okoremarquer na kati ya théâtre, tala bina mpe bato ya théâtre, omona bato na bato ndenge ajouaka na makambo asalaka, ekoma kokana. Eza milimo mabe ya milimo yango. Tocréaki mutualité moko boye, association moko boye, komona yango Licotec, Ligue congolaise de théâtre et cinéma chrétien. Pourquoi? Parce que non seulement makambo ya baart totraita yango, mais totraita mpe makambo mpe ezali spirituel ya bato. Tosalaka bango, tojoue, mais bato mosusu batika na babilembo, batrace ya bilembo yango. Rôle ajouaki wana, fille du serpent, eza déjà ya milimo mabe, eza barépercussion. Arisque kutu. Eza barépercussion. Biso mpe toriska, nyonso bariskaka. Alors eza te mpo na rôle wana nde motu nde bapesela mbongo, non, eza nde mosala na ye. Ata azwaki nde kaka mwana, ata azwaki mwana moto Ata ya mbongo. Figurant. Eza kaka mosala motu kaka ya pa po ya rôle te. Tokomisa ngo grave te mpo na rôle yango ezali boye. Kale baza na kisi? Non, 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 moi je ne pense pas kale baza na kisi yango. Soki bakisi yango, mais aza millionnaire, mais Caleb est pauvre. Caleb est pauvre, ariche te, amuta mbongo te. Azaka nde tolukaluka biso nyonso, tobundana bundana boye, mais aza nde na baavantage mosusu oyo azwi par rapport à baninga mosusu. Alors tozalaka na esprit wana. Donc c'est un pauvre. Aza mwana ndeko na biso, tokotiki te na ntango ya mpasi, parce que et puis likambo elekaka kaka mo likambo, ata eza niveau nini, likambo elekaka, mais l'histoire elekaka te. Sempa, oyebi ke oloba bien makasi, mais président Caleb ayebi ofana na bato te. Nasolola ata na 4 personnes oyo baza na monde ya art, même en dehors ya art, soki bayebi biso mambo président Caleb asalaka, okondima te. La paresse trompe, okondima te. Président façon vraiment bato bazwelaka, bafan nango bazwelaka, mais makambo ezosala ezocorrespondre. Asalaka nini? Amoni asalaka. Yo mwana ndako okobomba ye. Asalaka nini? Sempa kaka oloba makambo ya Caleb te, parce que ye aza moko ya sinarke, akoloba te. Hein, eza bien te, eza bien te. Relation baswani yango baboma te. Zanga mbongo, me ezala na bato. Yo sikoyo olingi mbongo, ozangi bato. Bo mokolo okufa, cercueil kilo na nga omema, moto amema ozala te. Président, hein, oza mpe na bana, ozobota mpe bana, hein? Tolinga te masumu oyo baparent basali biso, bana tofuta yango. Esalaka bien te, esalaka bien te makasi. Likambo ya yo na la sœur Elise vraiment ezopesa mpasi, parce que yo mpo ofuli la sœur. La sœur ayebani, ayebani makasi, asali mpe succès na bandenge na ye, mais ta place la sœur aye omema, abosani bolamu moko ata oyo osali. Totalitali ye, tolembi kutu, mais lelo ekomamba ofundana, ekomakamba bavoka, ekomamba bainterview. Mais na libandeli makambo wana ezalaki, tozalaki oseka, parce que eloko ozo eza mabe. Baoke okeno ndeni, ata mwasi ndumba kutu, soki mobali aye olinga ye, soki amoni bayokani na mbongo te, aoke te. La sœur, erreur grave osalaki avant jouer bongo, asimba cachet nango na maboko, bongo asimba yango na maboko. Siko ebela mbongo oyo nga na oyoka leta yo na oyo otieli na président azwango wapi? Est ce que ministère ya art efuta? Efuta te. Bacomédie baa na mbongo te. Bomonaka vie ya art eyebika na matolo na baaide mosusu nde bafani bazosungasunga. Art eza na mbongo te. Oyoka nde se papa lobi, omona mosu ya biso cachet oyo bafutaka yo, kondima te, mpo afuta ata mbongo ya ndako pamba akoka te. Mpo ani bongo tomilingana, musicien alinga musicien, comédien alinga comédien, mpo tosala bien. Union fait la force. Sikoyo yo olingi moninga na yo to olinga nani? Olinga nani? Kongo ebonga te, parce que congolais ye moko alingi ndeko na ye congolais te. Siko toke wapi? Toke wapi? Makambo naoloba, pasteur Bruno, moto na Nzambe, papa na ngai, il faut teya makambo na kati église, esala biso mwa bien. Simple mpo na ye lisusu. Sikoyo nde otravaille na sinarke wana, bafutaka bino par mois ou bien ka mwasi mwa mbongo emonani ka mbonga mbonga transport ka ndenge ka Elise aloba 3000 ka? Na sinarke bafutaka te. Naza na salaire na sinarke te. D'abord naza acteur ya sinarke te. Nga naza acteur ya sinarke te. Nga na bastructure na nga, bafilme nasala, video na nga, na baagence na nga, na bachaîne na nga. Pour le moment naotravaille en collaboration avec chaîne moko boye, Ebuka TV, oyo tosala makambo na biso. Naza na Congo 11, ezali mpe chaîne na biso, place oyo tosala émission. Donc juste na nsima eza agence section monene to na mama na studio eza wana. Bon, sinarke eza nde ndako na nga. Donc nyonso ekwe na sinarke ebebi, babisaka kuna likambo ezali, je viens, j'interviens, parce que c'est ma maison. Nakotika famille na nga boye te. Ata nde baba na vie ke même papa nao aza ndoki, même aza moyibi, nde babengaka Caleb wana, même aza escroc, kombo so babenga ye. Même aza aventurier. Kombo to babenga ye, aza aventurier, aza nini, même mpe eza bongo ya solo, mais il restera mon père. J'ai toujours le droit de le défendre. Nakodéfendre kaka papa na nga, parce que eza bénédiction pour nous. Donc nakozala te aza bongo, nga na tranché, non, je ne peux pas le faire. Mais bafutanga te, donc nasalaka misala na nga. Mais soki tosali mosala na bango, toyokangaka, tofutanaka biso ya bacontrat moko verbal, mpo ntango tobandaki groupe na biso, bacontrat ezalaki te. Nde tosala bacontrat ezalaki te. Soki toyokani, toyokani. Soki bapesi, apesi, apesi mpe te, bon, eleki nango, la vie continue. Lopesi na mpiaka na obenge mpe, ah prese, ah mobulu na palais, mobulu ata mo eloko, abengaka mpe, yaka zwa mo eloko na joue mpe te. Donc totikala barelation ya ndenge wana. Alors conseil kaka na kosenga na bandeko kaka po balibanda, boteni biso rivière te. Toza bato. Motu tu nde aza na motu okondane moninga, oza mpe na bafoti na yo. Motu tu nde aza boye, aza coupable. Motu tu aza coupable na likambo mpo ye moko songolo. Des fois ya biso kaka nde so ampleur mpo eza na batv, eza mama mbongo mpe aza vedette, mais bamakambo mpe eleka na bacc ezali ebele na bavie ya motu na motu, acteur na acteur, même bacomédien, même bafan, même bapoliticien, même bachaîne, même bato bazosala bacommentaire, même bato bazofinga, même bato baza koencourager. Tout le monde a ses problèmes. Mais soki likambo ekomeli mutu, quelqu'un qui est déjà faible, bayi kobakisa susu charge te, mais il faut baremonter. Po Caleb aza abattu na mutu, aza abattu. Il faut kaka to remonter moral na ye, ba encourager ye, ye mpe pesi mayele na mosala ke prochainement, en tout cas nabongisa mpe administration na nga. Alors mpona mama na nga Elise, Elise, nakosenga kaka mama, nayebi ke nakoloba trop te, mais déjà ocomprendre ba regard na nga, qu'est-ce que je vais dire. Bon, bafan mpe bapublic na biso, koteli biso rigueur te. Nayebi ke botya bacommentaire nde tozosala boye, biso bakomaka, bafindafinda bato oyo alakisa nie pakwana boye, aloba nini, alombana, baza baaventurier. C'est pas un problème, benga biso yango nyonso obenga, mais eza vie. Mais ebaki eloko ozosala moninga na vie eza déjà semence. Semence nyonso tout ebotaka te, ekolaka mpe ebota mpe bakoma oyo moto asemaka, abukaka mpe kaka un jour. Tofinganaka te, toyinana mpe te, eza famille na biso théâtrale, tomesanaka bongo, bapasi na biso. Mais na nyonso tu wana, le juste juge, c'est l'Éternel des armées. Amen. Nzambe mapinga nde moto ali juste juge. Soro akobimisa ya problème te. Bakata 20 ans, bakata 100 000, bakata 200 000, eza kaka vie. Toute vie est vie, eza kaka vie. Merci. C'est pas grave, toute vie est vie. Moi, mabanga ta moi trois personnes, oyebi te ça la vie. Napesi mbote mingi na ndeko na nga Lise, notre actrice préférée, mama Lise, napesi yo mbote. Mama Lise, bambote. Bambote. Kotenir nga rigueur te, na nanga te te. Donc je t'aime beaucoup et puis te. Nanga nabanga kutu te, nga kuna banga ndenge nga kuna na mongo mongo akobanga nini? En tout cas, biso bana ekanga. Mpe na serviteur de Dieu, nakobanga te. Mais j'aime, j'aime les gens, j'aime tout le monde, j'aime ma sœur, j'aime mon frère Caleb, mon président, je l'aime beaucoup. Nalingaka bino mingi, bacomédien tout, nalingaka bino mingi, bafan na biso bana poto, boza na Afrique, voire partout, je vous aime beaucoup. Notre chaîne aussi, Récit TV. Récit TV. Maman passé, maman. Maman Christ appelé, oui. Maman Christ appelé, oui. Na papa Bruno Moto na Papa Nzambe. Bruno Moto na Nkolo. Ah, En ouais, na tout double cas. onction. Donc, papa Bruno, bambote ebele, longue vie na chaîne oyo. Merci. Et puis, napesi mbote na cameraman na biso. Christian Malu, mobala mwindu. Mobala mwindu. Kwa na bien. En tout Pena cas. ngolo, pena mwina ngolo. En tout cas. Nzambe apambola ye, epuis apesi lisusu force, inspiration, courage, et puis akende mosika. Doso alongwe awa. Akie maman Ramaki. Ça va, merci. Merci vraiment na bino nyonso baboni ya Récit TV. Hein, tokomi na suka, kaka nde nalobaka. Yanga nini? Je salue mon cordon, G-Love Hassan Mboma International, mobile à 2 mètres. Sans oublier tantôt Arthur Playboy, hein, Christian Malou, Abressombre, ma maman chérie, Christ Pelewe, et mon papa d'amour, papa Bruno Moto Nzambe, sans oublier Rossi Mbenza, l'homme sage dans les beaux âges, Renate Roleka, hein, tout na tango te boliki ebele, bato nyonso, bamesana kolanda nga Lani Mulanga la charmante, donc tout ça na WhatsApp avec plus 243 04, eh là là, plus 243 85 081 24 31, plus 243 85 081 24 31, wana numéro na ngai ya WhatsApp. Tosolola, nalingami bofinga ngai nde bofinga ngai, esalaka nga bien, epesaka nga mpe makasi. Je vous love, bye.